salama lelo bao bazali koboya yango yo élection ne kosala te bato bazoboya congrès baosala calcul ya mabe le comité kasongature ezali en plein déplacement en plein glissement il y a 2 ans il fallait mandat na ye esika na 2014 na 2018 ana 4 ans azali na dernier congrès na 2014 financé par Matata Pongi surtout quand en 2020 ana dépassement il y a 2 années balanga ya congrès monani so biso ba jeune tolobi oui totie biso ba jeune ba candidat na ba structure surtout na retrouver la biso Rajek alobi biso pe ba jeune il faut que le congrès wana pote to renouveler ba structure tout ya UNPC dans la candidat na biso na présidence dans la candidat na biso partout ba structure surtout nous tozolinga tenu ya congrès ne salema on a biso ete ba jeune on va dans un regroupement Rajek to récupérer leadership ya UNPC yango tolobi biso tolingi tenu ya congrès wana tosepeli lokola président Kasongature alobi congrès kosalema du 5 au 7 tokolongwa le 3 octobre tozokende kuna mpona toimpose bakanda na biso totia bamona bainstance biso to ya UNPC mpona toapporter rénovation renouvellement toreluke UNPC tokoma na bareforme oyo tozali kopropose bato baboyi congrès balobela biso boboyi congrès mais liboso bozopresente biso nini parce que boboyi congrès bolingi ete crise ti totemberaka na crise ope na crise est-ce wana ekobongisa problème te ezali yango tongaka ta mboka bolobi yo maponomi bongo mobobe eza te so baproblème biso baélection oyo tokena baélection te ezali ambiguïté alors le seul problème le seul schéma aujourd'hui ekomi congrès mpona trouver solution na baproblème na biso oyo aboyi congrès ezali bato balingi crise demere crise persiste biso bilenge ngai Rajek bandeko na bakambo bandeko na ngai baizuma baisetomo bapite tiani bacode pero lwara tolobi seule façon mpona totia babeledu jésus bapatrik reyali seule façon mpona totia un terme na crise oyo eza na kati ya UNPC tokende obe congrès mpo ete biso bajeune torécupere leadership ya UNPC bakokobaro nyonso tu totia bango pembeni donc ngai ibuya na kombo ya Rajek tozali d'accord tolingi mpe tokozala na congrès wana mpo ete toloba ntango ekoki bakulu to balemba bamenopause bapesaka lisusu bapesaka lisusu na profession te bakomaka lisusu te toremplace bango biso bajeune toimpose candidature na biso lelo bazali kobenga bino bangwaluma basurnomme bino balobi bozali komanke respect na moko badoyen le professeur Malembe balobi Rajek bosala mpona bacompte à rendre et non mpona bavaleur prôné yobela ngai monsieur Malembe Tamadiak depuis 73 ti mikolo akomaka lisusu te yo mona dia tile le presse moya ya Malembe Tamadiak depuis 73 ti koto sotala barchive akomaka lisusu te yango tobengi bamenopause politique menopause professionnel eloko esali bango mpasi ezali ke biso bajeune tozwi relève bitumba na biso ya Rajek ezali ya biso kaka te eza mpona bajeune nyonso tu baza na profession baza sur terrain batravaillaka bakomaka mpo nini bavie wana biso wana bajeune totravaille so na biso il faut bavie wana badesidaka yango yo tobi te biso toza na terrain biso totravaillaka tolobi tolingi eloko wana te tozwa charge na biso bavie bakomisa biso baagent commerciaux na bango bokei boye yo oke olosala mosala ya journaliste okei olukeli efalanga mais falanga wana olekomela yo mais azwi falanga wana akoli yango ye na mwasi na bana na ye so biso bato totravaillaka kaka mpo na bango tolobi yango tozokenda congrès mpo torenouveler congrès biso bajeune toapporter du nouveau na congrès wana du nouveau Tamadiak Malembe depuis 73 na fuye akomaka lisusu te alemba na ye tabasenge wana oyebika tenga kutu patrimoine na biso ya UNPC so oke na complexe tawa avenir moko ezala ekonta kombo na ye Benoît Kambala secrétaire général la bazoteka bapatrimoine na biso ya UNPC mpona bafutaka baniongo na bango yo kosepela na yango tolebi te bakulutu wana bakende na retraite biso bajeune tozwi relève il faut s'imposer mpo te biso bajeune oyo toimposa monopole na kati ya UNPC toimposa monopole schéma à suivre na kati ya corporation tozwa leadership tokumba congrès oyo mpona bolamu na biso bilenge oyoyo tos'impose oyo tozosalaka mosala oyoyo chaque jour na balabala mpe na terrain liloba suka Rajek bolobini ngai Rajek toza mpona congrès d'abord
ntango président kasoro bani balekalaki yango ezalaki mitu ezalaki esali biso pasi tobundi tomoni ke baconfirme quand même congrès donc seul schéma na biso ezali ke congrès wana esalema biso bajeune le problème eza biso nde bilenge tokende kuna na mwanda to imposer leadership ya sika ya bajeune batravaillaka bakokobar wana bamenopose wana batika kokambaka biso toma imposer leadership to récupérer les gens ya UNPC pour ne toi apporter vision na biso na kati ya UNPC. Merci beaucoup. Merci beaucoup.